Bonjour coquette eza nga ma Melanie nabengi yo lisusu nasali meme video oyo ya ba carton eza na ndako na ngai natindeli wana mpona koyeba dimension ya carton monene na yango peut-être carton wana moyo obimisa yango ezobi moto amema yango eza te mpo nazwi appel ya baveve mosusu bazokoka kojoindre yo te s'il vous plaît coquette yo oyebaki nga te nga mpe nayebaki yo te Nayebi yo na nzela ya b'emission osali ya ba veuve. Na bolingo ya Nzambe, benga ma Mado, pesa carton, kanga carton wana, opesa ye biloko nionso oyo eyaki na carton. Carton wana eza kombo ya ba veuve, nga moko pe nazali veuve. Pesa ba carton wana pa ya ma Mado, akabola po bandeko mosusu moye ba joindre oyo eza te, oyo nionso nabengi bengi moye ba joindre oyo eza te, mosusu kutu a deplaceaki ti ayaki lobi aye kozela na porte wana soki amonaki motu te. Pesa carton wana lokola oyebi ko boyebanaki na ma Mado, boyebani mingi, boza na facilité ya kobenga ma Mado, benga ye azwa carton, a récupérer carton wana po akabolela nga bandeko na nga ba veuve oyo na pensaki na bango. Pesa bango carton wana na bolingo ya Nzambe. Merci beaucoup. Ciao. Merci, merci, merci beaucoup mama na ngai na ba audio osali. Merci beaucoup Nzambe apambolo mingi na idée bozui. Ma sœur so oyebi douleur ngai naza nango eza mawa mingi. Bosalaka idée wana bozui wana bosala bosala yango. Eloko revolte ngai susu makasi komona bilamba oyo ngai natindeli yo te Nazomona yango na ba theatre azolata azolata ba sac à main azomema mapapa azolata mama ata motema mabe yango koli munene ndenge wana yaya koli munene ndenge wana mwana oyo likambo te yaya bosala kaka ndenge bosali napesi nzela bosala ndenge ide bozwi wana bosala bemission eza mawa mingi nzambe apambola bino mingi masere nanga suivre Ngai lisusu ma sœur na ngai eloko nangi na préciser lisusu bilamba surtout logo ya Valentino elamba moko ya monene oyo natielaki yo blouse ya Valentino ya monene eza na VL ya orange alati yango na théâtre ya baza na aza mwasi ya, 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 ya gesho na théâtre mosusu aza mwasi ya, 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 ya Serge na ba théâtre ebele awa basali basali alati bilamba na kati na bilamba oyo ngai natiaki na kati ya carton mpo bopesa bana Nazo mona biloko yango nyoso azo lata ata motema mabe yango ebele ya carton munene na mwana kozwa biloko nyoso ndenge wana ndenge nini moto ayebi ngai te yaya ngai nayebi ye te nayoki mawa mpo na bandeko na ngai etape bino boleka ngai melani naleki yango naza nango nazoleka yango koma kosala biloko ya ndenge wana sere na ngai bosala mpenza oyo eloko bozali lokola ngai naza mosika na bino bino boza sur place bosala ndenge bido wana bozwi mpenza ma sere ezala malamu mingi merci merci beaucoup ma Coquette oyo asalaka theatre, coquette oyo azalaka pe na chaîne na ye ya YouTube. Ba mama moko na poto, ye coquette asalaka émission na ba veuve ya ba artistes. Ale mama moko na poto asepeli kotindela bango biloko, ezali biloko na ye ya sika sika parce que alingi afongola boutique, ba confinement kaka esali mwa ba retard, alobi bon nasalela pe ba veuve colis oyo. Nakotindela yo image ya, ya, ya munene ya colis wana. Atindi, abengi ba maman veuve, abengi veuve sans souci mama na nga. Abengi ye le 22 décembre. Ayebisi ye non, naza na colis moko ya bino awa, faut napesa bino tokabola mwa molangi. Ye pe mama alobi te, ah nga makambo ba camera nalingi yango te, soki okoya sans camera wana ça va. Bato bakoya komona kaka nazwi eloko bakokanisa nazwi mbongo. Abenga pe te ti lelo kolo bilamba aye komona coquette alati bilamba wana na scène azo jouer na yango bilamba mingi mingi oyo ya mama na biso ya veuve sans souci atiaki bilamba wana akomaki moto na moto na kombo na kangisi kangisi atie na carton moko atie na bilamba ya ba orphelin na ba sac à main ba veuve bakozwa ata ba 2 2 2 2 2 na ba mapapa Coquette akenda aluka mwasi ya Dadi Dikambala apesa ye biloko koli ya kofungwama apesi ye koli na ye moko ya mwasi ya Dadi Dikambala apesi ye sac ayebisi ye sac nga mwa moto nakabeli yo ale mama wana ye namoni bongo abandi azongeli kotala émission azwi ba numero ya ba veuve abandi kobenga benga bango ayoki ke bazwa te atindela pe de la paix bazwa te oh, bozwa te ndenge nini oh tozwa te babengi coquette numero elekaka te elekaka te ti baye kozwa yo non biloko wana ezali eh, kutu eza mpe lisusu na carton te biloko wana ezali na na nini Lwange, soki Lwange na Kasavubu, soki na Matonge, apesi adresse oke koluka fille moko Lolita. Nga moko moto ya liboso nde nakendaki. Nakei o te, eza na Kasavubu te, adresse yango eza na Matonge. Nake na ngambo ya Matonge, natambola, nake nakuti Kadena. Mama mosusu akei ya veuve, akei akuti Kadena, aye lobi nango na tongo. O te, azalaki awa kaka sikoyo akei tournage na nani? Lolita ake tournage na Coquette. Osaba bobenga ye. O te, tokobenge mpo ya nini? Mutu moko azali na kati ya ndako. Babengele nini? Babengele nini? Mutu asi akei. Ok. Coquette ti lelo, ba veuve so babenge numero ezoleka te. Moko abengaki ye lelo te, zela na peso kasi adresse mosusu. Alingi apesa adresse boye. Telefone na ngai eza na charge te. Akati akangi telefone. Donc bilamba bato wana mosusu kutu na scène heure ye azo jouer garçon moko alati yango pe. Donc tozomituna ateki misusu, misusu akabi, misusu ye moko akomi kolata. Na otindelo ba image wana omona ke alati yango, alati bilamba moto ya monene mpenza, alati bilamba veuve sans souci. Azongisa biloko, message nga nazolekisa partout. Soki azongisa biloko te, soit asenga mwana mwasi wana pardon. Omeli biloko ya ba veuve ebele bongo na ba orphelin, makambo nini ekoyela ye na vie ayebi te. Azolinga abala. Aza na fiancé. Bakozwa ye ndenge nini na famille wana yo ezolinga kota? Donc na video oyo, oyo baye kotala ndako na mobali na ye wana. Elamba oyo mobali wana alati ya carré carré ya noir blanc wana, soki grise blanc. Wana pe eza parmi bilamba oyo batindaki. Donc en sous-entend que atekaki pe bilamba mosusu. Mama wana abandeli kotinda video ya bakoli, eza ba, eza oyo atindaki te, mais eza po alakisa dimension, grandeur ya koli oyo ye atindaki liboso. Coquette oyo asalaka théâtre, Coquette oyo azalaka pe na chaîne na ye ya YouTube. Ba mama moko na poto, ye Coquette asalaka émission na ba veuve ya ba artiste. Allez, mama moko na poto asepeli kotindela bango biloko, ezali biloko na ye ya sika sika parce que alinga afongola boutique, ba confinement kaka esali mwa ba retard, alobi bon nasalela pe ba veuve colis oyo. Na otindelo image ya monene ya colis wana. Atindi, abengi ba maman veuve, abengi veuve sans souci mama na nga. Abengi ye le 22 décembre. Ayebisi ye non, naza na colis moko ya bino awa, faut napesa bino tokabola mwa molangi. Ye pe mama alobi te, ah, nga makambo ba caméra nalingi yango te, soki okoya sans caméra wana ça va. Bato baoya komona kaka nazwi eloko bakokanisa nazwi mbongo. Abenga pe te ti lelo kolo bilamba ye komona Coquette alati bilamba wana na scène. Azo jouer nango bilamba mingi mingi oyo ya mama na biso ya veuve sans souci. Atiaki bilamba wana, akomaki mutu na mutu na kombo na kangisi kangisi, atie na carton moko, atie na bilamba ya ba orphelin na ba sac à main ba veuve bakozwa ata ba 2 2 2 2 2 na ba mapapa. Coquette akenda luka mwasi ya Dadi Dikambala, apesa ye biloko koli ya kofungwama, apesi ye koli na ye moko ya mwasi ya Dadi Dikambala, apesi ye sac, ayebisi ye sac nga moko mutu nakabeli yo. Ale mama wana ya namoni bongo abandi ko azongeli kotala émission, azwi ba numéro ba veuve, abandi kobenga benga bango, ayoki ke bazwa te, atindela pe de la paix. Bazwa te. Oh, bozwa te ndenge nini? Oh, tozwa te. Babengi Coquette, numéro elekaka te, elekaka te, ti baye kozwa yo, non, biloko wana ezali, kutu eza pe lisusu na carton te, biloko wana ezali na nini, Lwange, soki Lwange, na Kasavubu, soki na Matonge, apesi adresse oke koluka fille moko Lolita. Nga moko moto ya liboso nde nakendaki. Nakei o te, eza na Kasavubu te, adresse yango eza na Matonge. Nake na ngambo ya Matonge, natambola, nake nakuti Kadena. Mama mosusu akei ya veuve, akei akuti Kadena, aye lobi nango na tongo. O te, azalaki awa, kaka sikoyo akei tournage na nani? Lolita ake tournage na Coquette. Osaba bobenga ye, o te, tokobenge mpo ya nini? Mutu moko azali na kati ya ndako, babengele nini? Babengele nini? Mutu asi akei. Ok. Coquette ti lelo, ba veuve so babenge numéro ezoleka te. Moko abengaki ye lelo te, zela napesa yo kasi adresse mosusu. Alingi apesa adresse boye, eh, telefone na ngai eza na charge te. Akati, akangi telefone. Donc bilamba bato wana mosusu kutu na scène heure ye azo jouer garçon moko alati yango pe. Donc tozomituna ateki misusu, misusu akabi, misusu ye moko akomi kolata. Naotindela ba image wana omona ke alati yango, alati bilamba moto ya monene mpenza, alati bilamba ya veuve sans souci. Azongisa biloko, message nga nazolekisa partout. Soki azongisa biloko te, soit asenga mwana mwasi wana pardon. Omeli biloko ya ba veuve ebele bongo na ba orphelin, makambo nini ekoyela ye na vie ayebi te. Azolinga abala. Aza na fiancé. Bakozwa ye ndenge nini na, na famille wana yo ezolinga kota? Bonjour coquette, eza nga ma Melanie munabengi yo lisusu. Nasali meme video oyo ya ba carton eza na ndako na ngai na tindeli wana mpona koyeba dimension ya carton monene yango. Peut-être carton wana moyo obimisa yango ezobi moto amema yango eza te, mpo nazwi appel ya baveve mosusu bazokoka kojoindre yo te. S'il vous plaît coquette, yo oyebaki nga te, nga mpe nayebaki yo te. Nayebi yo na nzela ya bemission osali ya ba veuve. Na bolingo ya Nzambe, benga ma Mado, pesa carton, kanga carton wana, opesa ye biloko nyonso oyo yaki na carton. Carton wana eza kombo ya ba veuve, nga moko pe nazali veuve. Pesa ba carton wana pa ya ma Mado, akabola po bandeko mosusu moye ba joindre oyo eza te, oyo nyonso nabengi bengi moye ba joindre oyo eza te. Mosusu kuta déplaçaki ti ayaki lobi, aye kozela na porte wana soki amonaki motu te. Pesa carton wana lokola oyebi ko boyebanaki na mama Do, boyebani mingi, boza na facilité ya kobenga mama Do, benga ye azwa carton, arécupérer carton wana po akaboyela nga bandeko na nga ba veuve oyo napensaki na bango. Pesa bango carton wana na bolingo ya Nzambe. Merci beaucoup, ciao. Merci, merci, merci beaucoup mama na ngai na ba audio osali. Merci beaucoup Nzambe apambolo mingi na idée bozwi. Ma sœur so oyebi douleur ngai naza nango eza mawa mingi. Bosalaka idée wana bozwi wana bosala bosala yango. Eloko erevolte ngai susu makasi komona bilamba oyo ngai natindeli yo te. Nazomona yango na ba théâtre azolata. Azolata ba sac à main azomema. Mapapa azolata, mama ata motema mabe yango. Koli munene ndenge wana yaya, koli munene ndenge wana mwana oyo. Likambo te yaya, bosala kaka ndenge bosali, napesi nzela, bosala ndenge ide bozwi wana, bosala ba émission. Eza mawa mingi. Nzambe apambola bino mingi ma sœur na nga suivre. Ngai lisusu ma sœur na ngai, eloko na ngai na préciser lisusu. Bilamba surtout logo ya Valentino, elamba moko ya monene oyo natielaki yo, blouse ya Valentino ya monene eza na VL ya orange, alati yango na théâtre ya baza na, aza mwasi ya, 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 ya Gesho na théâtre mosusu aza mwasi ya, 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 ya Serge na ba théâtre ebele awa basali basali alati bilamba na kati na bilamba oyo ngai natiaki na kati ya carton mpo bopesa bana. Nazomona biloko yango nyonso azolata, ata motema mabe yango ebele ya carton monene, namona kozwa biloko nyonso ndenge wana ndenge nini? Moto ayebi ngai te yaya, ngai nayebi ye te, nayoki mawa mpona bandeko na ngai. Etape bino boleka ngai Melanie naleki yango, naza nango, nazoleka yango. Koma kosala biloko ya ndenge wana? Sere na ngai bosala mpenza oyo eloko bozali, lokola ngai naza mosika na bino, bino boza sur place, bosala ndenge video wana bozwi mpenza ma sœur, ezala malamu mingi. Merci, merci beaucoup ma sœur. Coquette oyo asalaka théâtre, Coquette oyo azalaka pe na chaîne na ye ya YouTube. Ba mama moko na poto, ye Coquette asalaka émission na ba veuve ya ba artiste. Ale mama moko na poto asepeli kotindela bango biloko, ezali biloko na ye ya sika sika parce que alinga afongola boutique, ba confinement kaka esali mwa ba retard, alobi bon nasalela pe ba veuve colis oyo. Na otindelo image ya, ya, ya munene ya colis wana. Atindi, abengi ba maman veuve, abengi veuve sans souci mama na nga. Abengi ye le 22 décembre. Ayebisi ye non, naza na colis moko ya bino awa, faut napesa bino tokabola mwa molangi. Ye pe mama alobi te, ah, nga makambo ba caméra nalingi yango te, soki okoya sans caméra wana ça va. Bato baoya komona kaka nazwi eloko bakokanisa nazwi mbongo. Abenga pe te ti lelo kolo bilamba ye komona Coquette alati bilamba wana na scène azo jouer nango bilamba. Mingimingi oyo ya mama na biso ya veuve sans souci. Atiaki bilamba wana, akomaki moto na moto na nkombo na akangisi kangisi, atie na carton moko, atie na bilamba ya baorphelin na basaka meme baveuve bakozwa ata ba 2 2 2 2 2 na bamapapa. Coquette akenda aluka mwasi ya Dadi Dikambala, apesa ye biloko koli ya kofungwama, apesi ye koli na ye moko ya mwasi ya Dadi Dikambala, apesi ye saka, ayebisi ye saka nga moko moto nakabeli yo. Ale mama wana ye amoni bongo abandi ko azongeli kotala émission, azwi ba numéro ya ba veuve, abandi kobenga benga bango, ayoki ke bazwa te, atindela pe de la paix. Bazwa te. Oh, bozwa te ndenge nini? Oh, tozwa te. Babengi Coquette, numéro elekaka te, elekaka te, ti baye kozwa yo non, biloko wana ezali kutu eza pe lisusu na carton te, biloko wana ezali na na nini Lwange, soki Lwange na Kasavubu, soki na Matonge, apesi adresse oke koluka fille moko Lolita. Nga moko moto ya liboso nde nakendaki. Nakei o te, eza na Kasavubu te, adresse yango eza na Matonge. Nake na ngambo ya Matonge, natambola, nake nakuti Kadena. Mama mosusu akei ya veuve, akei akuti Kadena, aye lobi nango na tongo. O te, azalaki awa kaka sikoyo akei tournage na nani? Lolita ake tournage na Coquette. Osaba bobenga ye, o te, tokobenge mpo ya nini? Mutu moko azali na kati ya ndako, babengele nini? Babengele nini? Mutu asi akei. Ok. Coquette ti lelo, ba veuve so babenge numero ezoleka te. Moko abengaki ye lelo te, zela napesa kasi adresse mosusu, alingi apesa adresse boye, telefone na ngai eza na charge te, akati akangi telefone. Donc bilamba bato wana mosusu kutu na scène heure ye azo jouer garçon moko alati yango pe. Donc tozomituna ateki misusu, misusu abi mosusu ye moko akomi kolata. Na otindelo ba image wana omona ke alati yango, alati bilamba moto ya monene mpenza, alati bilamba veuve sans souci. Azongisa biloko, message nga nazolekisa partout. Soki azongisa biloko te, soit asenga mwana mwasi wana pardon. Omeli biloko ya ba veuve ebele bongo na ba orphelin, makambo nini ekoyela ye na vie ayebi te. Azolinga abala. Aza na fiancé. Bakozwa ye ndenge nini na famille wana yo ezolinga kota. Donc na video oyo oyo baye kotala ndako na mobali na ye wana. Elamba oyo mobali wana alati ya carré carré ya noir blanc wana, soki grise blanc. Wana pe eza parmi bilamba oyo batindaki. Donc en sous-entend que atekaki pe bilamba mosusu. Mama wana abandeli kotinda video ya bakoli, eza ba, eza oyo atindaki te, mais eza po alakisa dimension, grandeur ya koli oyo ye atindaki liboso. Coquette oyo asalaka théâtre, Coquette oyo azalaka pe na chaîne na ye ya YouTube. Ba mama moko na poto, ye Coquette asalaka émission na ba veuve ya ba artiste. Ale mama moko na poto asepeli kotindela bango biloko, ezali biloko na ye ya sika sika parce que alinga afongola boutique, ba confinement kaka esali mwa ba retard, alobi bon nasalela pe ba veuve colis oyo. Na otindelo image ya monene ya colis wana. Atindi, abengi ba maman veuve, abengi veuve sans souci mama na nga. Abengi ye le 22 décembre. Ayebisi ye non, naza na colis moko ya bino awa, faut napesa bino tokabola mwa molangi. Ye pe mama alobi te, nga makambo ba caméra nalingi yango te, soki okoya sans caméra wana ça va. Bato baoya komona kaka nazwi eloko bakokanisa nazwi mbongo. Abenga pe te ti lelo kolo bilamba ye komona Coquette alati bilamba wana na scène. Azo jouer nango bilamba mingi mingi oyo ya mama na biso ya veuve sans souci. Atiaki bilamba wana, akomaki moto na moto na kombo na akangisi kangisi, atie na carton moko, atie na bilamba ya ba orphelin na ba sac à main ba veuve bakozwa ata ba 2 2 2 2 2 na ba mapapa. Coquette akenda aluka mwasi ya Dadi Dikambala, apesa ye biloko koli ya kofungwama, apesi ye koli na ye moko ya mwasi ya Dadi Dikambala, apesi ye saka, ayebisi ye saka nga moko moto nakabeli yo. Ale mama wana ye amoni bongo, abandi ko, azongeli kotala émission, azwi ba numéro ya ba veuve, abandi kobenga benga bango, ayoki ke bazwa te, atindela pe de la paix. Bazwa te. Oh, bozwa te ndenge nini? Oh, tozwa te. Babengi Coquette, numéro elekaka te, elekaka te, ti baye kozwa yo non, biloko wana ezali, kutu eza pe lisusu na carton te, Biloko wana ezali na na nini Lwange, soki Lwange na Kasavubu, soki na Matonge. Apesi adresse oke koluka fille moko Lolita. Nga moko moto ya liboso nde nakendaki, nakei o te, eza na Kasavubu te, adresse yango eza na Matonge. Nake na ngambo ya Matonge, natambola, nake nakuti kadena. Mama mosusu akei ya veuve, akei akuti kadena, aye lobi nango na ntongo o te azalaki awa.